Tokobe tamasolo banamboka ba congolais de père et de mère. Ya général Peter Silimiami. Oyo lelo ba remplacer comme gouverneur militaire. Ya Nord Kivu. Lobi azala ki na front. Tokobe tamasolo nae. Toyeba. Nini akendaki kosala na front. Pe à part wana tomoni disukulu. Yamoko njamboka. Oyo abeti na 78e tribune ya Assemblée générale des Nations Unies. Tokobe tamasolo awa. Pote na kati wana na koyeba ko kota na profondeur. Pona tali sabino na kati avant discours wana moko njamboka ayebaki pe kokuta na secrétaire d'état américain donc administration ya États-Unis d'Amérique. Tokobe tamasolo. Ne tokoya kosolo lesusu pote toyeba rencontre o esalama ki entre mwana mboka Jean-Pierre Bemba na ambassadeur ya royaume ya Belgique tokobe tamasolo. Et tobo sanate ba congolais de père et de mère muto tobengi monsieur Paul Kagame oyo azali criminel yabiso ba congolais yepe alobaki asalaki 12 kulu na ekuna nyonso tokobe tamasolo tokosolola. Mais avant tout bana mboka na yebi ko pesa bino mbote bino nzo partout bozali bayi bozola na yebino ndeko président loba numéro ezali plus 243 81 219 1348 plus 243 81 219 1348 bayi bokomaka bo continue ko biso ba ezali ko sala kitoko yango esala kake petit à petit toyebaka koyeba ko changer moi ba place o bino bo ali ko tinda biso esengeli to loba esengeli to changer. Pe merci mingi na bino nyonso oyo bozali kobenga ngai nzambe abakisele bino mibu ebele bandeko na ngai bakongole de père et de mère nakoti sikoyo na kati ya masolo ya mboka na biso eyambo nai ya kolobela disukulu ya mokonzi mboka Félix Antoine de Tshisekedi Tshilombo congolais de père et de mère. Na lingi nanu na tali sabino. Muto to bengi gouverneur militaire. Oya remplacer Constant Ndima. Wana wapi na Nord Kivu. Na kombo ya Peter Silimiami. Lobi akendaki na front. Soki na zolo ba na front, c'est-à-dire makolona e nyataki na Rutshuru. Teto ya Rutshuru. Akendaki na Nyiragongo. Akendaki na Masisi, territoire ya Masisi. Nde après azongaki na ville ya Goma. Nini oyo mwana mboka le général Peter Silimiami akendaki kosala na front. Akendaki kolamusa le commando congolais. Akendaki kolamusa esprit ya basoda. Il y a des Congolais qui ont été FRDC. Pour motiver les gens, pour passer un message, qui est comme une photo tomba. Photo zikisa. Pour trop, c'est trop. To yeba ki ko supporter ma kambwebele. To yeba ki ko supporter ma bouzoba. Il y a M. Paul Kagame, les Rwandais. Il y a des terroristes, les M0, les supplétifs de Kagame. Maintenant, il est temps pour que tu répondes, l'ennemi. Maintenant, il est temps pour que Bouzoba Nyonso Esila. Nde omoni, raison pour laquelle moi n'amboka, Peter Silimiami, mataki na fro. Pour nakoye ba, koke noko motive ba soda. Oto bengi les commandos bien formés.
Je pense que les président, le commandant, mais le commando, si il y a une formation partout, dans l'Egypte, dans l'Union, ndé au moins to sopa ki bangona est pour ba ke ko répondre benemi ba ini a Congo ndé au moni mwana mboka tangu ba tunié le général Peter Sirimiami o azali gouverneur lelo ya Nord Kivu tangu ba tie micro ba tunié mutuna mwana mboka gouverneur ya Nord Kivu to moni lelo wa na front oyego sala nini alabi awa nenge bomoni na tema kolonanga awa na fro na baruchuru na masisi na nyoso nyoso na ye pote na la musa esprit ya basoda ela muka poto komi pembeni tozo zela kaka go ya mokonjamboka tozo zela kaka message oyo ekouta likolo ekitela biso na se poto kota na terrain yango moni lelo na zolo bana mutoto bengi betra bisimo Rwande ya makila yo kanisaki ke biso ba kongomani o lelo to aliko kamba maepa ya mu kwantombolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo to kondi ma dialogue to solo yo na biso to vandi bo to sololi jamais po biso to yebaki ke mutu azali ko kotiabino mutu teti c'est la France Emmanuel Macron to yebaki yango to bandaki ko zela nanu Mokonjamboka akende ko se prononcer n'est-ce pas na tribune ya ONI ya assemblée générale ya ONI tango akozonga poto tumba to zikisa mais il est temps ekoki yango na zo féliciter mou kontombolo merci papa mayele congolais de père et de mère ndenge oyebaki ko sala appel et pas ba congolais ba kende ko zo formation ya makasi oye kemba lelo to bimi ba soda na biso ba bimi ba commando les parachutistes baza na katwana les paracommando baza na katwana nyoso nyoso yango na zolo bana bisimwa na landaki mwa video na yo ya pamba o tinda kiwana ezanga tina pe na landaki mwa mitingi oyo pesa kiwana na kiwanja na landaki yo bien. Mais il faut préparer kaka bon ma bien pour to tumba bino to tumbi bino awa soki bo kimi place nyoso bo kima to landi to ko ziki sana bino na muto atinda kabino message je pense que message comme lio ko biso ba congolais to zana époque au Rwanda wa ne ko kamba mbokote to zana na temps oyo un congolais nda zo kamba Congo démocratique pe biso ba congolais pas question de s'amuser avec nous au dialogue exacté. Voilà bana mboka ba congolais. Partout bozola nanga na mokili bana senga kabino lisu likola lisu. Po lisu na yo etant que congolais ezala ekola la te fwela muka. Po to lala ki pe mingi ba mbule bele. To moni ndenge ba étranger ba beti biso dada. Ba sakani na biso. To kondi mabuzo ba ne de mérite. Et d'ailleurs, tout moni pe maman a raconte. Il y a Jean-Pierre Bemba, l'ambassadeur ya Belgique. Tango ba koutani ba sololi. Hein, kobi mana bango na kati ya hein, ya masolo to mona ki ba leka ki na itandoike, liboso ya presse. Tout mon ambassadeur ya Belgique ndenga azo féliciter mou kwantombolo. Alors biso Belgique to kotika la simate. Poto moni République démocratique du Congo batandre maboko na bango na tout le pays du monde. Tout moni ba soda ya ba kongoman ebele ba outu ko za formation ba kei na Egypte ebele na Risi, ebele, na Chine, ma msusu, na Israeli, na nyoso na mokimo bimba. Yango, totali biso, Belgique, totali tobi, non. Biso pe, toko tika la simate, sengeli to pousa la biso pe. Hein? To luka mwe, to sa la partenariat na o etali ba soda, pour que ba commando, Belgique, ba yako pe sa rapé formation pa ba kongomani.
biso to boyi mutute yaya partout bozali boya. Oh vous les Chinois, tozo zela bino boya. Po biso to tendre maboko na mutu nyoso. Pas question d'injonction. Injonction zate. Pas question. Hein? Yako yako pourcentage, pas question. Gagnant gagnant de chez biso. De au moni tozo senga mutu nyoso. Oh les Chinois boya. Sur le plan militaire, Torcha Mokoloto. Oh, Basside africain, Boya. Les accords, sur le plan militaire, Torcha Mokoloto. Oh, Falancia, Binonioso, Boya, Toroboya Moutouté. Bisous, tout travaille bongo. Partout, tout travaille bongo. Bisous, Toroboya Moutouté, Toscri Moutouté. Mais, Oya Kozala, Lembele. Oya Kozala, Akwe Chouena course, allez, Antikali. Pour ça, on a de développer Congo. Nanioso. Voilà Abanamboka, je pense que le message est qui. Si on a continué à maman na likambo. Na sija makasi. Oto bengi discours à Mokonjamboka. Félix Antoine de Tshisekedi Tshilombo. Congolais de Péré de Mer. Oya, l'élisi les Occidentaux. Pona na loba kiangwawa. Na yibisa kibino. Na loba kikene tubo mouni fatia matikuna. Hein? Akei na assemblée générale des Nations Unies, ya ONI. Kuna fachi akei salaba, jeta ke panza ke zik sabanda kwa ya imperialiste. Fachi akei kuna clair. Tuloba ki angwa wa. Po bato na ba sakani na biso makasi. Voilà, yango siko tomoni ba na mboka, mukwa ntombolo avant discours na ye, bayamba ki ye epa ya secrétaire d'état américain, Anthony Blinken. Nabas quelques sénateurs américains nakati wana ba républicains bazalaki nakati wana ba démocrates bazalaki nde omoni fatia la kisibango crime hein crime oyo Paul monsieur Paul Kagame a sali na mboka na Congo fatia la kisibango botala oto bengi livre blanc botala awa nyoso biso to komi awa biso ba kongomani. Bien documenté, nous sommes tous les gens qui sont là. Quand on a un rapport, il y a pamba, il y a Oni, il y a Salaki. Bibotala. Nakati, il y a Babomi, il y a Congolais. Plus de 12 millions de Congolais au Babomi. Puis, il y a pillé, il y a minéré à Congo. Il y a milliards, il y a milliards au Bissot, il y a Congolais, il y a perdu. Et quand il y a une caisse, il y a Rwandais. À partir d'aujourd'hui, tout ça, ça va cesser. Voilà mon on a américain. Ça va cesser. Quand on a dit que le monde a été en colonne, on a été en colonne, et ça, dernier jour, il faut solution. Je suis en train de me dire que je suis en solution. Paix, la monisco, il faut pas qu'il y ait. Yango, tout le monde a été en colonne. Tangu tomoni mwana mboka mukwa ntombolo abimi na kati ya masolo oyo ezalaki na ba républicain na ba démocrate na Anthony Blinken selon agenda ya ba américain ezalaki tangu ba yami mukwa ntombolo fo ba yamba lisusu na Kagame mwa muto oyo ya mukie wana oyo ayaka munene te yepe fo ba esengelaki fo ba yamba ye. Fatia Panja Silicia Bimi. De au moni ba Amerika wale bi non mou kon tombolo ko bimate. Alors, je le to tia mou koloto. To kata relation militaire na Rwanda. Ba Amerika ba kati relation na nanye. Po bazan na chouate. Ba le bi to ko perdi le Congo te mboka ki toko ya mafuta mboka ya ba bo mengo. Toko ndo ko landa ka moutou oyo ma belene kauka. Oto bengi Paul. Nous et les cas qui n'ont pas collé il y a mardi hein on a pas na États-Unis n'est-ce que tant que nous comptons voilà bien bah c'est vrai que tocati ma relation militaire avec le Rwanda maintenant tous ont rompre maintenant bah relation nous sommes et bah sanctions fait quitta facha bimi na facha le bimi nga naza kunate na yoki na matoi nanga maintenant limité. Mais il faut défendre les gens qui ont été défendus.
ndeta mwani mwa mtu wana ya Paul Kagame abandiko kini maleme maleme pwete akota a remplacer sika mu kwantombola utaki poye pa kini ko solo la na ba américain na Anthony Blinken poye ayebika ke ye ba mona ke non ki mutu moko za special ba bengana ki ye longwa ba bengana ki wana nazo bengane boy Anthony Blinken abengana ki Kagame. Longwa to yambote criminel assassin. Mais ngai na lobi ngai ne na vandi a bandi ko ngaba kongolé. Et loko na ibisi bino ndenge ba bengani Kagame bongo. Oh ba pesi ba américain ba kati ba relation militaire na Rwanda. Ngai one na za awa na za kuna te. Nyoso wana son de distraction. Pona biso peuple congolais eza ba distraction. Biso total saka kana ngambo to kenda ki oyo. Ya Chine na Russie. Na Tiriki, na ba Korea Ping Yong, Korea du Nord, nyoso. Biso esengeli toto demere, to kangamaka, ba faux partenaire. Oyo ba lingaka te, Congo e avancé. Oyo ba lingaka te, Congo e se développé. Yango toze la facha ya. Toze la ya. Po awa tango mu kwantombola zozonga, azo yamba biso la jeunesse. Awa na papa Rafael azo yamba biso. Poto tune mituna toko yoke nanu o ya koloba. Apre biso pe toza wana pona koyeba ko tuna ye mituna pe ko pese piso de solution. Po biso toza wana te o toke ne o les américains to landa bango sima. O ba falansi ya bwe toza kuna te. Vous les français kuna chebino. Ba américain pana biso. Biso pe ba congolais awa pana biso. C'est tout. Voilà, Banamboka, je pense que Bolandi, Ndenge Masolo et Zali Kokende. Fachi Liboso, il y a Anthony Blinken. Anthony Blinken, les Américains, ba kati relations militaires na Rwanda. Pe Balobi Boye, Bayamba ki Kagamete, Babengana kiye. Siko yo maman na likambo, Zala ki lobi mekedi. Ah, Bande Konanga ba Congolais. Partout bozui science ya kolanda ya binonde ko président Loba. Ah mu kontombo le papa to simba papa oyu bande kolanga ya partout bozali eza ba jeté to simba papa oyu ozo sentir lobby tango azo vibrer tango matina mwa tribune wana ya ba sorcier tango mu kontombo la zo Loba. Et si on a fait un peu de na on a fait un peu de temps, on a fait un peu de congolais, on a fait un peu de temps, on a fait un peu de temps. Ça, c'est bon. Oh, on a fait un peu de temps, on a fait un peu de temps. Donc, on a fait un peu de temps, on a fait un congolais qui est un sorcier. Bon, on moi, je suis un homme qui a été mati. Je suis tribune wana ya assemblée générale ya ONI. Ya ba sorcier. Tika panza. Tika panza ndeke. Et là, je suis un homme qui a été assimilé pour la MONUSCO. Soi-disant, maintien de la paix. Facha lobi. Concernant la MONUSCO, MONUSCO a échoué na mission na ye na monde entier a échoué a kokisi angote a échoué libungu tulu zero baza pre baza ba soda ya liboso pe organisation ya liboso ya pete balemba na mokili mobimba ba bangonde organisation ya liboso ya pete ya pete o elemba c'est la MONUSCO. Donc, mon fati a perçu l'exemple de Mibale. Exemple à Liboso, le Botala Makamboué, le Canada Soudan. Avant Bakata Soudan, Batoyo, la MONUSCO, Bazalaki. Bani et Loko, Bazota, le Kakanamis, Tibakati Soudan. Le Loyo, de Généraux Mibale, Bazobunda. Oyo Kuna, Asimbi, province, Oyo Awa, na capitale. Peuple soudanais, Bakimi Kimi, Badel Trir, Nabandaku.
La monsieur quoi zawa na zotal. Ni elo quoi zosalaté. Ce qui batu ni elo bise to bunda gaté. Nous sommes les observateurs total à kaka. Aya ko je exemple mi balé yamboka auto bengi Mozambique. Ala mi botala na Mozambique. Ndenge oyo la MONUSCO azo sale le côté. Bozui ba terroriste les criminels ya ba Rwandais bosopi kuna. MONUSCO azo tala kaka. Ni le ko azo salaté. Peuple azo kufa baza kuna te. Yango moningai Félix Antoine de Tshisekedi Tshilombo. Na lobi boye. La MONUSCO na mboka na biso. Na décembre e bande la décembre fo bango nyoso ba si la balongwa bakende. Babima. Pour baza ba lembele ba to pété ba soda ba sanga makasi ya ba leli ba leli facha ibisi bango boy soki ba to pété oyo ba bimi ba kei o to bengi la MONUSCO armée na biso boko les commandos congolais baza wana bakoyeba ko sécuriser ma territoire nyonso ba secteur nyonso ba village nyonso ba ko sécuriser ba mi ba kindi. Pourquoi? Parce que tension ya peuple congolais ezay komata peuple congolais aligi ko mona ba to pete o yote fort organisation mais na zo répondre mutoto bengi Antonio Guterres o ya lobi ke la MONUSCO e sengeli abima na 2024. Facha le bibo, ce qui MONUSCO a remis en 2024, boye bake tension ya peuple congolais, eza ya komata. Nyonso oye koye la MONUSCO. Après 2023, oye koye la bango, après décembre, boye bake gouvernement congolais, toza kunate, pe ngayi moko etalingate, po tension ya peuple eza ya komata. Mais po dangana 5 millions nama lembe, quand on a débit, il y a décembre. Hey, bon, quand on a Babylone, on a bien beau kende. Pour vous saler le côté, bah, tu as pété, bah, l'embellé. Très bien, yaya. La bête, tu as moi, maboko, mou, quand on boule, maboko, congolais. Très bien. Pour tout, tu m'as dit, le bangwawa. Bah, tout, mon bimba, babunda raté. Oh, bazab, observateur. Mais observateur, raza, moutou, oh, y'a tala, kana, y'a zotala. Ata, bazab, maboutou, y'a zotala. Ata, bozobunda, y'a koyate, azotala, kaka. Siko, y'a quoi de bon? Pour te bomber à bino bateau, pour zanga ma casse. Aïe, y'a moi, hé, bokende. Pe, et souki wanate. Moi, n'a mboka Félix Antoine de Tshisekedi Tshilombo. Aïe, ko kota siko na maman na likambo. Oye, taliba M0. Ba terroriste, oye, ba Rwande wana. O, ba zo senga biso ba Congolais. To dialogue, to solola. Bandoki. Bo solana manan. Ce qui est dialogue, si vous n'avez pas de binôme au Rwanda, vous avez un Kagame. Pour avoir le pouvoir, vous déjà ce qui est combien vous avez à l'équipe à 30 ans. Vous avez un binôme au Rwanda. Vous avez un binôme au Congolais, vous avez un binôme au Rwanda. Mais vous avez un côté. Fati a continué à ma camoua et taliba supplétif à Paul Kagame. Alors, il y a un bateau qui est le M0. Baboyi ko respecte ba décision ya ba chef d'état africain oyo ba senga ki bango ke ba déposer manduki ba kota na vie civile na cantonnement ba respecte ba chef d'état te baboyi cantonnement pe ba kei plus loin ba ya ko senga biso gouvernement congolais dialogue direct avec le gouvernement congolais. Ndio moni ngai étant que président de la République démocratique du Congo na lobi boye aucun jour to ndima ko solo la na ba Rwandais o to bengi le M0 mais esengeli metena base la bazwa ba bombi bazwa masasi. Très bien yaya. Très bien, mon contombolo, on a continué sur le bête de ma boko yaya. Très bien. Il y a un moment où il y a des zones partout où il y a des Congolais. Bon, il y a des Congolais. Pour quelques temps. Mais il faut que je me dise que je suis en train de me dire que je suis en train de me dire que
na somba ka laisser passer ya 3 jours tango silaka na bi maboy na zo tambola boy ba kanganga ya pa moi soda moko boy ya policier moko boy ya ngola wa ya pambala pambala na era zo kanganga c'est la première fois na tuné dit c'est quoi olingini oh la que ça mukanda documento boy boy siko biso ton di maka a chez biso ba étranger to tiki na bango libya ya boto kangabino toko kangabino eh toko kangabino fachi kuna lobiango na kuna na États-Unis kuna lobiango tango atuye mutuna concerna ba journaliste to moni journaliste moko awa soki stani bujakera nani bakanga kiye to moni awa salomo soki nani bakanga kiye. Pourquoi justice et tout ça, bazokanga ba journaliste, alors liberté d'expression de nos seigneurs, c'est exacté. Oh, liberté de presse, il y a beaucoup d'exacté. Facha, il y a clair. Que ma kamba justice est allé dans mon tomboloté. Ngana za roi ya Congo démocratique. Ma kamba est allé justice, est allé justice. Très bien, mon tombolo. Vous avez tout à fait, vous avez tout à pamba. Il y a un président de la Cour constitutionnelle, ou bien la Cour de cassation. Bon, moi, je suis procureur, il y a un bon. Il y a tout le monde qui est là, on a très bien répondu. Il y a un bon. Il y a un bon. Il y a un bon. Oh, Rubero, oh, Kangama. Oh, Nani, oh, Kangayo. Oh, Boye, Boye, Kafrumo, et tout. Bino tout, oh, Kangama. Eh, bino nyoso. Place bozola nanga bino boyebi ke bozaba vous êtes des Rwandais. Oh boyaki ko koma les officiers militaires ba. Boyaki ko koma ba ministre, ba député, oh ba sénateur. Ndaku na bino place na bino ezana prison makalo bena ndolo. Ça c'est clair. Poto ko melisa bino ba bito melisa ka bino bi ba bi bero. Fini la récréation, vraie récréation ici là qui. Yango nazo senga ba na mboka ba congolais to zala pembeni ya mokonja mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo o azo ko bundana po na mboka na biso o azo bundana po na intérêt ya peuple congolais nyoso po te vie changer mais facha lo biango alobi Rwanda a pillé ba minerai ya Congo combien to perdre ba milliards et des milliards de dollars américains. Oyo biso ba congomani to perdre. Nyo se koti na kesi. Ya ba Rwandais ba tongi mboka na bango. Ba yeko nyo se wana pourquoi? Ba yeko kondisusu ko boma plus de 10 millions de Congolais. Et d'ailleurs kutu fachiye le bi 10 millions ngana yebike plus de 12 millions. Hein? Plus de 12 millions de Congolais au Babomi. Na passage na bango, bazo talate. Oh moi na bébé, oh abotami lelo, oh nini, bazo boma, bazo longola. Pourquoi? Pour piller les minerais yamboka. Ba kende nango na mboka na bango. Facha lobi, cette fois-ci, nyoso wana ça va cesser, c'est fini. Très bien. Mokonja za kabwe. Mokonja fosa na ba décision ferme. Ezo bangi sa, ezo lengi sa. Ndenge Lumumba zalaka. Soki Lumumba lobi ba mindele ba lengi esika bazali les Africains ba lengi. C'est ça. Tout monde qui perd au bout de pendenga zalaki soki mobutu lobi ale ba lengi partout bazali. Mais mutu zalaki soki lobi muta zo bangi azate, ata mukie ba azate. Très bien Fati yaya. Na ndenge otelemi olobi ke toko kanga maboko te to lingi maboko te to za wana pona ko continuer ko défendre mboka et toko continuer ko défendre mboka na biso très bien toko linga maboko te yango mona ka ba message yo pesa ka biso ya makasi tango pe biso bana na yo to zo le ka liboso ya etandoike to yaka na motivation ya koyeba ko sensibiliser population pour que partout otozali lisu kola lisu. Voilà la rapongité. Voilà la rapongité. Voilà bande kolanga ba congolais to yebi ki télévision zangonga. O ezali important to yeba ko défendre mboka na biso.
ezali important toyeba ko kolongwa ko tolinga te tous continuer ko soutenir bapaya po bapaya nde bango nde bazali na base ya désordre bapaya bango nde baza à la base ya tuweri na mboka na biso mupaya akokosa yo na ba miette à cause ata 30,000 dollars à pesio. Mais oyo ye a ko bénéficier na sima ya mwamba mieto a pesio e ko kanate. Yango moni ava bino na ngato kabwana. Na lingina tali sabino ndenge oyo Mike Mukeba ya lela kilobi. Mukeba ya sengi pardon na peuple congolais. Mike Mukeba a sengi pardon nani oyo pesu safu Daniel safu. A sengi pe pardon na peuple congolais. Ba tout belli. Ba le ma beau to sali et pas Félix Antoine Tcheke Chilombo. Et l'éki ma casse et l'éki ndelo. Photo tout bela. Nde to mona ki saf nde a l'éka ki na liboso ya ya télévision. A sala ki audio, a sali vidéo. Po mouninga ne wana zana boloko. Saf a lobi. Lobi a panti. A lobi ke biso ngayi safu. Tozali biso ni osto toza 12 personnes. Na 12 personnes wana tozali baumbu ba travailleurs ya Moïse Katumbi toyokanaki akobanda kofuta biso par mois 30,000 dollars na mutu moko poto banda kofinga Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo poto banda ko pesa ka message ya haine ya tribalisme poto banda ko pesa ba message ya division poto banda ko boya misala nyoso oya malamu mokonja mboka zo sala. E sika o mokonja mboka sala ki makamba kitoko. Biso to lebi ya sali mabe to kritika kaka ye. To banda koleka na ba media nyoso. Nde ek to bandeki to kote ki to bandeki ko sala musala. To beta ki un mois. Na un mois to zoze la 30,000 dollars ya. Ba memelinga safu 1,000 dollars. Deuxième mois ba memelinga yi 2,000 dollars. Trois mois, troisième mois, ba memelingai, 3,000 dollars. Nyo se sali, 6,000 dollars. Or, ba linga ki ba futanga combien? 90,000 dollars. Na trois mois wana. Nde na joaki téléphone, na benga ki, ye moko président Moïse Katumbi. Po ete na tout na ye, est-ce que mbongo ba soya ko pesa nga, yango to yo kanaka, Katumbi alobi nga, hey, kanga mnoko na yo, salam sala. Nde omoni, na lingi nanga soutenir combattre Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na lingi te po azo sala musala ya malamu me ngai na landaki misolo mbongo nde na landaki yango moni na teka ki Congo démocratique ah banje kolonga ba Congolais bo limbisa ngai ça fa sengi pardon lo bien a sengi pardon ala bi voir même Hector zalaki ko soutenir papa Etienne Tshisekedi Tshilombo Félix on azo bundisa lelo abanda ko kansira nga pe mbongo e monani ya solo mais lelo na kutani na ndoki ndenge na zawa na commune insécurité na zo senga yaya na commune insécurité na sengi na mu kontombolo yaya limbisa nga bo sécurité nga service de sécurité na zo senga bo sécurité nga ngai safu ndoki sorcier muta ko sécuriser azate yo pe oza safu soko lembi bako lielo ka kuna na mungu bako lielo kuna ipa ba Katumbi soko ko lielo tika lielo po boza buzo ba tro. Yango, moni na profite pour na pesa message bande kolanga ba Congoman partout bozali. Tome mamate et pas étranger, ba étranger bazana na manipulation. Poteto ye ba koyina mwana mboka, poto yina congolais de père et de mère. To yina Félix tondima bango bandoki le sorcier. Mais biso peut le bi miette. Merci beaucoup ba ibobenga kanga le numéro ezali plus 243. 81 219 1348 plus 243 81 219 1348 merci beaucoup.